Yotatalamuka tongo etaniye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etaniye. Yozali kolala na yo na pongi ya masumu. Lamuka tongo etaniye. Lamuka esika ozali tongo esili kotana mokolo esili kokoka. Lokola tosili koyeba na tongo elelo mokolo elelo nde mercredi. Tozali 2 juin 2021. Ngolu na nzambe ezali komonana. Tozali nde ya kotelema esika ozali soko kokotelema telema. Kifulunge ikele singele na telama ngege kutelama. Ina betuke kubanda kilokola betu ya sukayai. Na nkumu ya tata, ya mwana na ya mpeve ya longo. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel, vous, tout habitants de la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom. Annoncez de jour au jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire. Parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable par-dessus tous les dieux. Car tous les dieux des peuples sont des idoles. Et l'Éternel a fait les cieux. Amen. Na ina mbetike kuzwa ba kontiki ya beto na kuyimila kontiki mtuadi numero 9. Beto ke kufungula kontika na kuyimila na numero 9 kontika ki mtuadi. Toko yemba na kontiki mtuadi numero 9. Bika imbila, Alleluia, Amen. Onkunda yezitisa, Alleluia, Amen. Okintwa ditunasa, Monkunda Yehova, Zambi wazangana, Alleluia, Amen. Onzambi uyalanga, Alleluia, Amen. Oyenge kavananga, Alleluia, Amen. Aluya lungunumbwe, Ontoto ketibwe, Tiye kayengele, Alleluia, Amen. Kembo kwanza mbise, Alleluia, Amen. Okwa mpeve nkembo mpe, Alleluia, Amen. Yesu imvuluzi, Waiza vanti, wabedisa mambi, Alleluia, Amen. Anzambi tukembela, Alleluia, Amen. Aisu tuzitisa, Alleluia, Mfumo yanzituso, volo zimvu yamvu, se mwana mpevembe, Alleluia, Amen. Matondo beto kikuvwanda tokokofanda, na tango oyo tokobondela. Masiya nzambe na bamoy, Masiya nzambe na bilaka, Masiya nzambe na nkembo, tango esili kokoka nzambe, oyo osili kobenga bayayo na likolo ya ngomba oyo, nde ya motuya koyoka maloba na yo, nde ya motuya nzambe kokamba, obenga kana pamba te, me ozali na likambo nde ya koloba, na bampate na yo, na ndembe oyo to na wakati ya batango oyo, ne otokotaki na kati ya milulu, il y a 60 jours de prière intense. Éternel, tu n'appelles pas en vain, mais tu sais ce que tu es en train de communiquer à ton peuple. Tu connais la souffrance de ton peuple. Tu connais là où Éternel ça manque. Ni nangeme kutala mbote, beto me kuisa to, beto kuisa yonzama, na zulu ya mongo ya.
ni na tete beto nzambi kilokola ya betume yadisa ya na maboko nange mbatukulu pensukunu nange betume yekola ya tate beto nzambi ngeme kuzaba mutini betu ikele beto lenda tuba veke betu babantu ya kulunga mekotina betu mekulungisa luzolo nangeve onzambi sila beto lemvo iyo motolimisa kozali nzambe oyo asili koyeba nzambe bipengweli ya moko na moko na ndembe oyo tikete makila na mwana Yesu Kristo esopana na bilamba ya molimo ya moko moko porque tozalisa lokola bamvula ya pembe esengolo kumunde nzambe kozonga bobele epana yo kamba biso lokola tosili koloba ndeli yangani oyo kotisa biso nzambe na mozindo ya likambo na kumunange nzambi yala na tuwadisa beto me kusambila mutindi na amen. Amen. Ni na ina batata na bamama di bundu ya tata nzambi na nzimbu beto meku yimba na lusambulu beto meku sala beto kena kusodisa beto nyonso di bundu ya tata nzambi balongo ya mfumu diambo ya ngizulu ya mbote di bundu ya tata nzambi mbote ya beto mbote diake mbote na biso tolobi na bandeko oyo zala kuna na Europa, Asia, Oceanie na Amerika na Afrika na biso nyonso lokola tosili kosangana tolobi toyaka na biso ma tigede tata nzambe biso pe asalela vraiment nzambe asalela biso ya koleka lokola asili kopesa biso tongo ya lelo ngolu na nzambe loboko na ye esili komonana zala kosepela ne Daudi moto asili kolobango nazalaka na esengo tango balobaka na ngai tokende ndako na tata ndako na tata. Je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Et donc nous devrons être dans la joie là où tu es bien-aimé. Tu dois sentir cette joie. Oui, l'Éternel nous appelle pas en vain. Mais me kusaba samuna ikene kubokila dibundu yandi ba ntango nyonso milongi mizike misaisu munkembo izidi bazi za dizulu zeti zungana zeti bwabwana yeto mukembo mukembo beto twizidi bazi za dizulu zeti zungana zeti bwabwana yeto mukembo ibundu dizikemisa Yesu mukembo twizidi bazi za dizulu zeti zungana zeti bwabwana yeto mukembo ibundu dizikemisa Yesu mukembo twizidi bazi za dizulu zeti zungana zeti bwabwana yeto mukembo tangu iyaye yaya kudulu ilwe kimu iseleli tangu iyaye yaya kudulu ilwe ki tangu iyaye yaya kudulu ilwe on tangu iyaye yaya kudulu ilwe oluvinula madiele yaya kudulu ilwe oluvinula madiele yaya kudulu ifwe kimu iseleli tangu iyaye yaya kudulu ilwe kimu iseleli tangu iyaye yaya kudulu ifwe ni mu tangu iyaye yaya kudulu ilwe tangu iyaye kudulu ilwe oluvinula madiele yaya kudulu oluvinula madiele yaya kudulu ilwe kimu iseleli na ntangu ya ina betoke na kufinama
malembe na kuwa mambo ya nzambi tokosenga na mamalongi akobondela liboso ete toyoka maloba na nzambe. Peto kena kufutula nge matondo ya venzambi samu na kilumbu yai ngeme kupesa katika sina beto ngeme kupesa beto diaka ngolo ya malumalu na ina beto mekuiza kuyonza manakisika yai nikuna nzambi tangu mekulunga chizonza yange jibundu mekuyonza ma imeni samu chitata nzambi bakele na nsatu yokuwa ina ngeme kukubika ona ntangu ya mpe mfumu bimpepe vina ke kutwasaka nkumbe ngeve mfumu bika ya kukwenda kote ina babantu keleve na kilokola ya nzambi ya moyo beto zila kuwa kaka mambo yange mambo ina kenya lulendo mambo ina kele kejika chizonze yange samu chiji bundi mekuvanda imeni biaka mambo ya ilongo samu chingekele nzambi ya ilongo na kumba Yesu betu kulomba mchindwina. Amen. Amen. Yesu ndeko na biso solo ndeko ye wapi tomoni pe na mokote Yesu aye bibi solo o Yesu penza mosungibe soko tolinge ndeko andeko Yesu aye bibi solo a Yesu penza mosungibe soko tolinge ndeko andeko asoko pasi ye na biso andeko aye akosunga na biso solo ndeko Yesu aye bibi sono Yesu penza mosungibe soko tolinge ndeko ndeko Yesu aye bibi sono Yesu penza mosungibe soko tolinge ndeko andeko yende ndeko na solo batata na bamama bisika oyo tozali tosikofanda tokozwa babiblia na biso na kotanga maloba na nzambe oyo esili kopesa biso guide biblika mambo ya nzambi ina mekopesa manabeto nina kele na nkanda ya Yohane kikapu ya sambanu kibuku ya ntete te kibuku ina ya 10 na sambanu na 15 plutôt. Jean au chapitre 6 le verset 1 jusqu'au verset 15. Jean au chapitre 6 le verset 1 jusqu'au verset 15. Mambo ya nzambi ina mekupesa na beto yakele inda me beto kikutanga na ndinga kwani musina samuti beto nyonso kubakusa ngepe kote kinge ikele peut-être na kibiblia nge ketanga na nzinga ina mekupesa manange. Jean au chapitre 6 le verset 1 jusqu'au verset 15. Ina beto mekutala yao tigete totanga na kombo na Yesu. Après cela, Jésus s'en alla de l'autre côté de la mer de Galilée, de Tibériade. Une grande foule le suivirent parce qu'elle voyait les miracles qu'il opérait sur les malades. Jésus monta sur la montagne et là il s'assit avec ses disciples. Or, la Pâque était proche, la fête des Juifs. Ayant levé les yeux et voyant qu'une grande foule venait à lui, Jésus dit à Philippe, « Où achèterons-nous des pains pour que ces gens aient à manger ?» Il disait cela pour l'éprouver, car il savait ce qu'il allait faire. Philippe lui répondit, « Les pains qu'on aura pour 200 deniers ne suffiraient pas
pour que chacun en reçût un peu. Un de ses disciples, André, frère de Simon, Pierre lui dit, « Il y a ici un jeune garçon qui a 5 pains d'orge et 2 poissons. Mais qu'est-ce que cela pour tant de gens? » Jésus dit, « Faites-les asseoir. » Et il y avait dans ce lieu beaucoup d'herbes. Ils s'assirent donc au nombre d'environ 5000 hommes. Jésus prit le pain, rendit grâce et le distribua à ceux qui étaient assis. Il leur donna de même des poissons, autant qu'ils en voulurent. Lorsqu'ils furent rassasiés, il dit à ses disciples, « Ramassez les morceaux qui restent, afin que rien ne se perde. » Ils les ramassèrent donc et ils remplirent 12 paniers avec les morceaux qui restaient de 5 pains d'orge après que tout eurent mangé. Ces gens, ayant vu le miracle que Jésus avait fait, disaient, « Celui-ci est vraiment le prophète qui doit venir dans le monde. » Et Jésus, sachant qu'il allait venir l'enlever pour le faire roi, se retirait de nouveau sur la montagne, lui seul. Bénis ta parole, car tu es un Dieu qui nous bénit. Amen. Itu ya diambu, ina beto kele na ya ulu mingu yayi, ina beto kena kulongoka, ya mekuzonda beto mutindu yayi. L'amour inaltérable de Dieu pour l'homme en détresse. Bolingo na Nzambe, ebongwa na gate, epaya na moto na pasi. Luzolo ya Nzambi kikusobaka ve na muntu yina kele na mpasi. L'amour inaltérable. L'amour inaltérable. Batata na bamama ina ni diambu beto kena yao kikumokina na suka ya. Bana mazono mazusi ba melakisa beto luzolo ya Nzambi ina kekusobaka ve bolingo na Nzambe oyo to silikoloba oyo bongwa na kate bolingo na Nzambe oyo kotaka na kati ya mbongwa liteto oyo bongwa na kate libotso ya moto oyo asili kokangama na kati ya pasi. Batata na bamama ifo toyebaka ngo ke Nzambe oyo tozali kobondela azali Nzambe na bosolo, azali Nzambe na bosolo. Nzambe oyo tozali kobondela azali Nzambe na bolingo, e bolingo na ye ezali na suka te. Yango nde ezali komonana katikati na bato oyo nyonso ezala ba oyo nde tokokoloba bamvwandu, ba oyo tokokoloba nde bazali na kati ya pasi, e bolingo na Nzambe ezali komonana na bato nyonso. Ce n'est pas le fait d'avoir, c'est-à-dire la fortune, les biens, d'être en bonne santé, que nous pouvons dire que le Seigneur, si le Seigneur n'est pas avec nous, que tu sois en bonne santé, que tu sois tel que tu es, sache-le que tu n'auras pas la victoire sur les problèmes ou bien que ce que nous sommes en train de rencontrer ici-bas. Mais la victoire des enfants de Dieu dépend de l'amour de Dieu, l'attachement, c'est-à-dire son attachement à Dieu. Nina kilokola ya, bakena kuzonzi la beto, bolingo oye bongwa nakate, bolingo oye bongwa nakate, bolingo yina tolu zolo yina ke kusoba kave, mebame ku préciser awa, na muntu yina kele nakati ya mpasi, na muntu yina kele nakati ya, et cet amour pour l'homme qui est en train de, l'homme qui est dans la souffrance, l'amour
l'amour qui ne change pas, l'amour qui reste tel que cet amour est constant, ça ne peut pas changer. Pour la personne qui est en train de souffrir, batata na bamama, bifuani kele mingi, bamamu kele mingi betule na tana na kata luzolo ina. Mebeto kusimba ya udiamu yangudi to simba yango, mamali kamoto oto gogo simba motuya, ke bolingo na nzambe ebongwa na kate, bolingo na nzambe ebongwa na ka. Nzambe nde lokola abongwa na kate, e bolingo na yepe koko bongwa na te. Mutinu nzambi na ke kusoba kave, luzolo ya nepe ke lenda kusoba ve. Mamu ya nzambi betume kuisa tanga, mutinu yisu na kate banzetolo ya yande. Ina nkena kusala banzetolo. Na ba version ya gaga ina betule na tanga, dans d'autres évangiles. Ba mezonzila na beto, ke na manima ina enime kuniakisa, na manima enime kusala bimango. E kuna ntango ya nkena kukwenda na kifulu ya kaka, nina ndongo ya babantu. Lomoto ya batolo kitu ya batuende ezalaki kolanda. Ye, tango na ba version mosusu nde basili koloba. Quand il regardait la foule, Jésus était ému de compassion. Il regarde comme si la foule n'avait pas un berger. Il regarde la personne qui est souffrante. Azali kotala ne moto azali de komona passe. Yende abiki saki batolo lenge na lo lenge. E esika oyo bazalaki na ndeme o maloba oto sili kotanga. Tokogolo bakona esika oyo ezalaki lokola mwa esobe. Esika oyo bakogozo eloko ya kolia te. Esika oyo tokogolo bande ndambo oyo ezalaki nde na matiti. Eloko ya kolia ezalaki te. E Yesu tango asili kote ya bango maloba na nzambe. Na ba version mosusu balobi na biso. Quand il était en train de prêcher. Et donc il commençait maintenant à faire nuit tôt. Kokila commencé kufinama na kubwa. Ni na tango wana ne ba yekoli. Ne bazali kolo akonde asala no kido aloba. Na lingoma tona bato oba yaki kuna bazonga na bamboka. Aloba na bango bazonga na bamboka parce que bisika wana bakogozo eloko ya kolia. Et donc quand il commençait déjà à faire nuit, ou bien que la nuit commençait à tomber, c'est là où les disciples avaient eu l'initiative de dire à Jésus de renvoyer la foule. Peut-être que dans les villages ou bien les villes, qu'ils auront quelque chose à manger parce que là où ils étaient, ils n'avaient pas la possibilité. Yakozwa eloko yako lia. Maloba na nzambe oyo tosili kotanga. Ne Yesu tango atali bango. Tango atali lo moto abato. Tango atali lo kola ndenge bato bazalaki. Alobi na Philippe. Bo topesa bango eloko yako. Alobi na Philippe ndenge ni tokosala na bato oyo. Tosoma hapa obia kotoke do luka eloko. Ne yakole apo ete topesa na bango. Mais Philippe tango atali lo moto ya bato. Inelmi kutala mutinu ndonga ya mamantu vanaka mingi. Yani metuba memi sibe tume kusuma mampa au moins 200. Yake lunga ve na nombre bakele mbe mutu na mutu. Kuzwa ndambu ya yane. Et Jésus quand il posait cette question bien, quand il demandait à Philippe, lui Seigneur, Jésus savait ce qu'il devrait faire. Mais il le faisait pour l'éprouver. Nakutala kaka yane. Mais Yesu zabaka ina nikeku sala. Et donc na mama munioso. Betu bamuka moyo. Yesu ke toujours na solution. Ina na ku sala. Tango mosusu biso bato lokola awa. Na kata likanisi oyo Philippe alakisaki. Elingaki eloba kende bango bazalaki limité. Yake na kutalana ke na kata mvutu ina. Philippe pesaka. Yame talana ke ba uku sukaka. Menzambe oya kogolo se limité te. Ni wanande alobi na bango. E André pe oya zalaki kuna oyo tokogolo wakana. Ya Pierre, André Motazalaki kuna lobi tala. Lolenge tozali awa. Ezali na mwana oya zali na mampa. Il a 5 pains d'orge. Et donc avec 2 poissons. Et il y a de kele naba mpatano. Naba misi zole. Même si betume pese ya na babantu ya. Ya kelunga fe. Samtindonga babantu kele pake. Et Jésus met tout ma fête à soir. Bien aimé dans le Seigneur. Nous pouvons dire que quelque part la foule, les gens qui étaient là, babantu na vanaka kuna. Bavanaka na kati ya passé. Ya vanaka ne passe parce qu'il voyait combien de fois le Christ faisait des miracles, qu'il guérissait des malades. Et donc dans ce parcours, il n'a pas que na mefo mekunata ya. Mais Jésus ne peut pas faire repartir la personne qui est souffrante. Faire repartir nous pouvons dire la foule qui gémissait. Il soulève la bi kanve muntu me kuisa na sigayan. Me kuisa
kwisa na kimefo to Yesu ke futule na kati etayina eni kuna Yesu na kati ya tima ina ya ngiongoloka na tima ya pasi ina yani ke kutalaka yani me kutalaka nina nimetuma fetele aswara batata na mama bolingo na nzambe tala ndenge zaliko monana l'amour de Dieu, l'amour de Jésus tel que cet amour est en train de se faire voir alobi na bango bozongi sa bango te bofandi sa bango ne esika to kokozwa exemple ce semble de le faire asseoir ezali kolakisa eteni ya komi kitisa et donc Jésus nous pouvons prendre l'exemple de s'asseoir ça veut dire l'exemple de s'abaisser. Jésus demande aux disciples de faire asseoir la foule et à la suite il y avait 5000 hommes là où il y a 5000 hommes ça veut dire que les femmes sont en quadruple si bakala na voix 5000 bakentole na kwenda na zulu kuna au moins 3 fois ya nombre ya bakala sans compter les enfants yisume tu ba fête les aswara et ya kena kulakisa kitezo c'est-à-dire ya kuki kulula s'abaisser devant le Seigneur s'abaisser devant le majesté et donc si nous voulons voir un miracle se produire dans notre vie le grand problème c'est que nous devons nous s'abaisser on doit s'abaisser mais tu vas voir dans ma banque ya kuluka le fait de se rabaisser le fait de s'asseoir na manima kuna yisume kutuba beno pesa munu mapaina na ba misizole et il a rendu grâce na ba versi akageni metuba ke kutubila meto il avait béni et nyonso babima kufunanaka babantu mekudia et quand à la fin qu'ils ont récolté bandamu ina mekubikanaka bapane kubikanaka pe mingi 12 paniers baku récolter ke ya babima ina bikanaka et donc ça voulait dire que babantu kudiaka babantu kufulukaka tala kimangu ya mutini ya tala lolenge nini oyo miracle nde Yesu Kristo azali kosala na bato oyo bazali nde na kati ya pasi na bato oyo nde bazali kolanda ye na bato oyo bazali kidi ya kokangama na kati ya boko regarde l'amour de Dieu et donc les hommes étaient limités les disciples en tant qu'hommes ils étaient limités mais l'amour de Dieu n'a pas de limite l'amour de Dieu n'a pas de frontières l'amour de Dieu là quand Jésus a fait c'est-à-dire ce miracle a fait la multiplication des pains et des poissons il n'avait pas regardé dans la masse qui était pécheur il n'avait pas regardé dans la masse qui était juste mais il avait fait cela c'est comme aujourd'hui non il nous fait grâce il donne c'est-à-dire ce qu'il est en train de donner même pour tout le monde à Tamutugu qu'on avait il ne regarde pas que Yanniamou non Jésus ne fait pas la différence dans ce sens mais nous sommes il y a quelques babatu la vision l'amour de Dieu c'est pour sauver tout l'homme donc à la suite de guérir l'homme spirituellement et à la suite il guérit l'homme charnellement Jésus est là par son amour il guérit tout l'homme que ce soit spirituellement que ce soit charnellement nzamene abiki sagamoto ezala na molimo ezala na bonzoto ne Yesu sala kanini abiki saga tala bolingo ya tata nzambe tala bolingo ya Yesu Kristo même soki bolingo ya bato ekokosala na limite mais ya nzambe ezalaka na limite te et temo oyo tango eili boso na biso ngana ikokanisa go ezali na bato lokola bato mosusu oyo balobaka ke nzambe alingi ngai te nzambe alingi non Dieu t'aime nzambe asili kolinga yo soki alingaki yo alingaki opesa yo mopepe oyo te nde ozali kopemela nzambe asili kopesa yango nde gratuit apesa yango na ba oyo nde bazali na kati ya pasi bazangi bozwi apesi na ba oyo pe bazali na bozwi regardons comment l'amour de Dieu est grande to luzolo ya nzambe kele nsukave ya kele ya nene sam na babetu babantu et donc si on me multiplier que si tu veux voir ce Dieu de la multiplication bien aimé en premier lieu zala moto ya komi kitisa tu dois t'asseoir au pied de Jésus tu dois te rabaisser à la dimension vanaka kuna ndonga ya babantu me voanda et Jésus a pris la hauteur et anina mekutela quand Jésus prend le dessus dans ta vie tu verras un Dieu de la multiplication c'est là où tu vas voir la grandeur et Dieu va multiplier le peu que tu en as l'Éternel a le pouvoir de multiplier cela na kati ya pasi ndabu inangekena ya inangekena kusona kati ya pasi inange na kati ya pasi nge yisuke na luve na kumultiplier bika kilokola ya tingete na tango oyo ozala moto ya komi kitisa na kati ya pasi na yo na kati ya
bokono na yo, zala moto ya komi kiti ça. Dans ta souffrance, bien-aimé, la première des choses que nous te demandons, tu dois te rabaisser. Laisse le Christ croître. Laisse le Christ prendre le dessus sur toi. Et de là, tu verras la grandeur de Dieu. De là, tu vas vivre le Dieu de la multiplication. Bikani mosinsambi kusakumuna. Nakubie kamambuya. Nakukotisa betu nangudia diambo. Amen. Amen. Nantangu ya ibetu mekuzaba. Diambu ina kena kukangisa. Manenga ya beto to. Mukungi ya. Beto kele na mambu ya nzali. Inakele na Galate 6:17. Beto ke futukila ya umbala tatu. Galate 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Beto kikuswa na ntangu yai ba kontiki ya beto na kuimila kontiki ntwadi 476. Soko zali na nsemu na yo kuna okokozwa nsemu na yo soko zali na ngote okozwa kontiki na yo 476. Masoda manzambi kubame Evita ya pasi ekuntu Sabala kiampeve simbile Elo vatangolo zelo mulu sambulu Lufukama lusambila Lutambule nongolozo zampeve Mungolozo babonsono Balenda fulu swanade Yetulanda Yesu Kristo kaka Imfumu abeto vavanza Ngolozandi yokeleza nkaka Butulanda yandi tunanunganga Tulandanga tutumama Kwa mfumu azi mfumu tinu eto Kwa mvuluzi muntangu Tuvana ntima yebyabyo Imile nkunga mukonsika Yetwendye no mukibakala Tamantama mfumu tunakika Kadi wizidi mukutubokila Bukizidi tunungini Yetuna kwenda munakembo andi Aleluya, aleluya, Moyisu tunanunganga. Yetulanda Yesu Kristo kaka, Imfumu abeto vavanza. Ngolozandi yokeleza nkaka, Butulanda yandi tunanunganga. Tulandanga tutumama Kwa mfumu azi mfumu ntinu eto Kwa mvuluzi muntangui Tuvana ntima yebyabyo Imile nkunga mukonsika Etwende no mukibakala Tamatama mfumu tunakika Kadi wizidi mukutubokila Bukizidi tunungini Yetuna kwenda munakembo andi Aleluya, aleluya Muyisu tunanunganga Osiliko yeba likambo oyo osiliko kotela lokola tozaliko lobakango Manenga oyo likambo oyo zaliko tungisa yo eyebinde yo Esika oyo zaliso gomoni ya malamu ya kotelema otelemi ya kofanda ofandi positioni positio oyo kokoswa ndeto zaliko kota na kati ya mabondeli Nzambe na biso ozali nzambe na solo Nzambe ozali nzambe oyo ayokaka pasi ya bana na ye bilelo ya bana na ye lokola nzambe omonaki pasi ya lomoto ya bato
oyo bayaki liboso na yo, oyo ozongisaki na nzala te, oyo liesaki, oyo bikisaki, biso pe nzambe na ndembe oyo, mona pasi ya mama oyo, mona pasi ya elenge oyo, mona pasi ya tata oyo, libota nyonso nzambe, esili kokangama, na makambo ya lolenge na lolenge, oyo ezali kotungisa, bamosusu pongi nzambe, ezali lisusu te, bamosusu nzambe, bazali kotungisa manzambe, na likambo oyo osili koyeba, me yo moto pesaka yano ya solo, yo moto nzambe okangolaka, tikete loboko na yo, na kate milulu oyo, ekoba komonisama, ezala na bokono, ezala likambo mosala, ezala nzambe, makambo ya lolenge na lolenge, yinake na kukanga kisielo ya, na nge nzambi ya betu meyekola ya, nge nzambi ya kizunu, nge nzambi ya ntomoso, bika na kati ya mukungi ya, nge tatamana kunata, ntomoso to kizunu, na kisielo ya, kizunu na inzo ya, kizunu na babana, kizunu na bakala, kizunu na kento. Nous savons que Seigneur, quelles que soient les programmations éternelles du diable, les plans du diable, et avec notre Dieu, ces plans-là n'ont pas de l'effet éternel. Nakata kizinga kiseria. En ce moment précis, ça n'a plus d'effet, parce que toi, éternel, tu es en train de rendre les plans sataniques et avec notre Dieu nul et sans effet. Que ça soit éternel au niveau des anges, que ça soit avec notre Dieu, à quelque niveau que ce soit, et avec toi en train d'agir, et avec toi en train de donner la réponse, une réponse véritable et nette. Nina nzambi bikange sala, nandeme oyo, elike na biso nzambe kangami kaka na yo, na moto mosusu te, yo moto nzambe, milimo ezala ya mbindo, milimo ezala ya bosoloka, yo moto nzambe obikisaka, yo moto nzambe okangolaka, yo moto nzambe osungaka, ni wana nzambe, tosili kopika manzambe, kimia, tosili kopika ma elike na biso, epikami liboso na yo, parce que tosili koyeba konzambe, okopesa eyano ya malamo, ni matondo inangele na vutula mvuto, na kisielo ya, na kumnange isu nzambi ya makerika, betu mesambi la mutinina. Amen. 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 Nina na kilokola ya batata na mama beto me vutula beno matondo na zule ya matondo ina beno lenda kulanda mukungi ya depuis ya bandaka tiki lokola ya esika oyo zali nzambe akoba kosunga biso nyonso basali nyonso paroisse mayangi basili ko tombela bino bambote nzambe azala na biso nyonso vraiment matondi na tata nzambe azali kokoba kopesa biso makasi ena yope moto zali koyoka biso na bisika oyo zali nzambe apambola nzambe akoba kosala na ya koleka ni wana na tango oyo tika ete to yamba mapamboli na nkolo ngolu na nzambe oyo lekiba ngolu nyonso ekoba kosunga pe kopambola bino banda lelo tisuke keke lingoma na nzambe bokende na kati ya kimia na nkolo. Amen. Amen. Vraiment bon legisa journée ya malamu nitue kwa tata nzambe kalusa kuna kabaneno ina vwana kanabeno na kilokola ya ni tata longi sita bikumu gavani Apolin accompagné de mama longi sita vani. Merci beaucoup matondo tata nzambe vwana na beno.